ma chère, ne pas l'idée. N'a pas le canon à ma chère, de sa TV. N'a pas le canon à ma chère, de sa TV. La chère. Bonjour, bonsoir, na Eric Otelibino, na Pesibino, na Sotumbo, na Kumbuna Yesu. Tikete nzamba lula, asala biso sbulamu na pokwa lelo, bandeko bolandaka toujours mabia Star TV. Yango na yoko loba tika ete nzamba lula, pambula babone na nga nyon sotu, ou ba sabone deja, ou pa lona pe li solo, ou bandeko na nga bo sabone, na zana bezon ya soutien na bino. Ou na ou sabone ten deko na ngay, ou finika kota rouge na ou sabone. Hein? Tout en besoin de soutien à Kati Mabi à Star TV. Yon a lobby na pesimbo tenanga na bandeko ba soutena ka toujours Mabi à Star TV ou ba tika kangai te na pesi Christopher Songo. Babi kole lok mo balwa zanga ke lo kote na poche na na poche na e. Je dis que soka lobby li kambo akoksa ngona mona na ngaba tu me mudu soka promete yo kwa Christopher Songo daka koksa ona bo petenya sato. Yo babi ko kabazala ande don. O yabi akabara tende kunanga sen adon au comme quoi Christopher Songo na kata London. Merci beaucoup balobi na madame Dauphin babi mwaso atonda be pisse na kata mi bali mwaso nde abimi na bini ngande ngande na ko soutenir la star tina suka tikete nzamba lula salobo lampatin sambe babi madame Dauphin mwaso atonda be pisse na kata ya London. Balobi merci beaucoup na soutien na bino na pesi sumbote na nga mingi balobi na Gino Lom à la taille de Jésus na kata London. Sans oublier na pesi dadi Elena mbote mingi na kati ya France. Balobi na bosense soko pesa mbote na na papi Tisco Mokunzi. Ba gros bisous na bino nyonso tout place ozali na kati ya France. Yana bande kunangai na sengi liboso susu na sengi susu merci de susu na nde kwa pesinga di solo o ezali solo ya pas na mawa bande na bula na na bukebi nyon sotu pa matena ko lobango malembe mingi pa mate esunga biso pa mate kota ko changer tout changer ba o ba sala kango ba tika pa mate nyon sotu ezana ngo na tina mon côté bande kunangai na bande kunangai banada ko partager ko sa egoiste te banada ko partager pa voisin banada ko partager pa ba voisine bayo ka lisolo oyo ya ona ba mourez na ngaboza api ba mouré na ngaboza api bo s'abonner massivement na chaîne Mabi ya Star TV ba bina kata Mabi ya Star TV nyonso tu ezali ba scénario ezali ba lubi ba souke ezali osana besoin souke kitoko ne bo mo na ba biza toujours na kata Mabi ya Star TV to ko postelo place ezali ba lubi bande kunanga na zali solomoko awa ebutaki na mboka ya France na mboka France bande kunangai nde kuna biso ya mwasi kumu na enana avanda kana pare. Nde kuna biso anana za na pare. Ye mutabengi apesinga lisolo oyo. Apesika kumba nana kuma mboka abone ko pesa. Apesinga lisolo bande kuna ngai ezali na nde kumuku ya mobali. Kumbu na ye tonton Kingani. Me alinga ite batanga kumbu ya tonton wana. Kumu ni tonton Kingani. Tonton na Kingani bande kuna ngai. Yepi avandi na pare. Mi avana kene na suka lisolo, bande kunanga, na ko explique bino lisolo ya tonton na nenge zali, nenge seng na biso nana a explique nga lisolo ya tonton wana. Tonton la bande kunanga pa wofana na France, na mboko, lizembu, sope lizembu, sope nibo binga bo kompane nga za nzela mine. Papa mo suko bande kunanga ye avani na province. Na France na province aza na mwasi na ye bande kuna na bana 6. So na bina bana 6 na bana 6. Suko baza ba tonton moko boye o ba lingami mo ba chacho ba loyenge. Mais pourtant loyenge ki parate ki ke so na province so za mouta loyenge o sa nuka loyenge. Loyenge zate ka kebe na capital na ville. Non. Suko tonton bande kuna ngay abanova na Sansebo bande kuna ngay na province kwa na France na province. Pour comprendre pour l'accent. Papa na aye na Paris aye ko bimisanda ko to bakake aye ko bimisanda ko pote ba na bango na Paris alingani suko vana na province te. Mais moi ce n'est vraiment alinga kite lisolo oyo ba na Paris ko bimisa
nda kupa mate mwasi na lobi mwasi na ndeli soli ezali aboya ki selon ye alobi ke France za loyenge selon mwasi na ye memba lobi ka ke non nga pe na ko ka province te il faut to ke ni kaka na Paris do ba yokani ka ne za ka ke mwasi mbali ba yokani mobali aye Paris a zwi mwa studio na ye mwa chambre salon na ye bande kunanga a futelaka ndenge za la kaka a ti mwa adresse wana mobali ngope bande kunanga a bandi pe ba démarche les accords de papier pour abîmer son dos comme une bimi comme ça moi si n'aimez pas quoi rejoindre place par aller à Paris bino bande de couboye bima solo on dengue et salaka kaka donc le moi si a déplacé na bane belé et c'est qu'à fixer salaka te mobala préfère qui yende a déplacé aya na Paris comme ça à l'Ouganda ou ceux qui bakoti ba demande ceux qui nous surtout et l'équipe bien comme ça madame naye aye au Rwanda na Paris tantôt on peut aller à ce petit studio n'aille à foutre la ca dans à foutre la bande qu'on a à salle à peu musala n'aille pas bien à kendaka n'aille musala n'est pas week-end mingi à kendaka na province et pas maman ya bala n'aille à kendaka tala baron aille au zonga tellement que tantôt on a à kumba n'aille kena na province c'est dans ce 3 heures du temps à monter au kendaka à zonga n'aille ce que yo comme maman boy tantôt on a à kumu kende église les akake ouais en fait le dimanche moi boring moi isolé à comment qu'une église moi comment qu'une donc à qu'une église à qu'une église et yo comme maman bande konanga ayo kuta na sermon na kat église à se pa na serwana serwana pa ki parate so babimi kaka tante une ser boni bien eh nanda ku bien kade le solo nza la kaka frère na ser ni basola kaka au fond du côté ni autre n'avait n'a coin boy ok papa mes enfants ne connaissent ni car comme ça ils ont pas l'angaille donc et comment qu'un peu moi famille les accords frères et sœurs n'acquittent il y a église la minute où la bande qu'on angaille c'est Rwanda frère Rwanda les là qui est fort à tel lito il t'as comme au lingaille avec ses moyens zaté tout que moi restaurant tout sur la sœur on a mis papa mes zaté tout connu qu'au Kenabiso na minute bande konanga ser wana pe bake na restaurant na frère wana bazolia frère na bien ndenge za wana na sepela kana yo façon ya na église ndenge na moni la kayo na moni ke ngano voma so to vandi di solo ko za la poser tout ça moi ça na suko ser nana suko a seki to nana na seki albi je suis désolé na za la mobali nanga donc malgré tout mobali nanga église te mena za la kanga moko te nanda ku nanza na engagement nanga et tantôt la bi ah mais nga na sepel na yo bon habité excusez-moi vraiment parce que nanga na engagement nanga moye exacté et sili ba melipi moi vers ba kabola ki wana ba kabola pi vin moi sa kei mobali pa kei na nda ku na ye dimanche ba kote sur église frère boni bien na ke noti kwa ke tika sous ser wana bon na boy je me souvenais nana expliquer nga na kata mutu kata ko na mutu ka ba komo solula tonton abi ah menga na sepele na yo ndenge nini yo le bibo na bi non mon frère na ibi so vérité que naza déjà na mobali na ndaku ce qui m'ose intéressé na ko ko pesa yo lek na nga ya mwasi tonton ce qui ko m'intéressé bi ah bon lek na mwasi yes na ko pesa yo lek na yo ya mwasi yo na bi ande ko na nga ezali solo ya passe na mana ibi te ce qui parti vunda babi super bien déjà na kata Paris hein. Ce que lo ba nini na li solo o babi papi vunda super bien yo déjà na kata mabia Star TV nas na lo be lo place wana tantôt na suko ba ndoko na ko m'intéressé abi se nana pa ba meza te c'est un peu nana ici bongo alaxi e photo ya leki na ye abita leki na ye ye mutala na ngai aza na mboka ya Afrika. Tonton pa bi non aza n'est pas mal hein na sepen mais j'espère que aux agents locaux là yo aux la bien locaux là yo tout ça. Nana bi non ko tokuna ko tokobanga na hote to za na biso batu mais ye ba ke solo ke na mo bien. Tonton pa ta pe intéressé pa et pa aller ki ya nana na ba ti bon na contact wana na minute wana nana za ina crédit a bengi le ki na ye mo ba WhatsApp. A bengi na WhatsApp. Eh boni ma chérie za bien hein. Ok, osana nda kuti osana nda kuti na zali banda na uti egbizo ke pamu mezat na obengu air mobui. E si le kati, paske yana bawa nga ete asolo la. Na le kine na misu ya tonto wana ayi badi solo ba wibi sali nga kifuma kusura na ngote. Na mnitu wana bandeko na ngayi, tangu
tonton na tiki nanana na porte anda kunaye ba kei abi se non to benga sona zu petite terre comme ça na ko benga fana pesa yo numéro ya leki na ngai kaka ndenge zala kaka masulango na minute na bande ko na ngai ya nana tra komi na nda kuna bango amoni leki na ye abengi abi ya bonyo benga na église église sila ki ya pa expliquer abi non ngai pe ndenge zala utake église tout ça abi si leki na ye non na zala li solo moko awa tonton moko boto sembe en église ma encore a se plein na ngana parce que non nazana ba engagement na ngai soki moyeza ina dingenza la kaka bande ko na nga yena ebisa bi non mutu mo linga a te mi kaza déjà engagé ya momoni na solo na yi azin intéressé et pa na yo tout ça tonde ke za la kaka lek na bi ebi za frère mo bien to ko tene na église kena kuti kanga bone leki ndo yeba tuni ya saza mariete bona boy ya bité aza mariete ba divorce de na mwasi na ye ndenge za la kaka leki na bi problème ezate ya soza muta bien pesa nga numéro na ye bio zwi numéro na nga opesi bongo to sura to banito koko sala ndeko na nga apcp numéro tanga pesa numéro ya téléphone bandeko na ngai ba koti konjo ke tonga pesa numéro tonto wana azala ki na ba de téléphone téléphone moko ezake oyo monike batnus bazana ngo do téléphone moko ebika sala ngoneti makamuna mayuya do akibongo téléphone moko apesi sero ta apesi sero na fonyo apesi sero na fonyo sa pa zupe fonyo ana apesi leki na ye apesi leki ne fonyo ya tonto wana apesi so leki na bi no yo ko benga ete so ko benga omondo oso pi to zera mobali ye moko abenga Neza la kambale moko abenga tout ça. OK bi problème mes ate yana kozela abenga ngai. Na minute na pe yana bango pe abengi pe tonton ngo apese numéro. Don nana abengi tonton abengi frère wana apese numéro. OK problème mes ate tonton so na leki nanga. Donc abi ça va abi so na ko pese numéro, pese numéro mais yo so la kara bien bon na boblo kande wana. Bazu pe numéro apese pe tonton wana. Wana to clôturer dossier donc entre parenthèses. Tant à PC, ne font nuana, n'est pas solo la qui quoi. Le soleil catalan n'est pas solo la qui, n'a pas le lait qui n'est pas ce qu'il peut s'aïa, compte rendu. Abiye, ah, tonton a soué n'a bien, tout ça, pour mener tout solo, la ratota ma kaoune, n'est pas ok. Bande konanga, tonton au pé, bande konanga, qui série à la marmazo sale. Ba ventre moussous, bande konanga, la série à ma kamazo sale. Yanguna yébite, fola ma zambi. Fola mazambe babi etoile ya mboka raya kitendi ce que ro lobani na lisolo fola mazambi babi raya kitendi obe etoile ya mboka deja ce que ro lobani na lisolo o na minute la tonton na pi wana asaki makamo vite fait bi si tonton bi si tantuna ah ce que to luka moyenne koza la akota moza ki avant confinement ce moyen koza la koko ta cherki tout ça yana esko lobi non problème ezali wana Naza na kop mo boye, eza ya République Tchèque, ya Pologne. Ndenge eza wana, na Pologne, e na Pologne, eza na Pologne, ya na Pologne. Eza na Pologne, soki mo ye zali, toki ko take kop ango, eza nit ba loteri mo ba zo sala, e ba kop ona yiba ba ninga nanga, ba ndekona mo misat ba ye, bo na boye. Garçon ape, sa epe interese nango, kop ono zali nango 3500. Garçon pa zupi mbongo, ape si. Tant à peu bon, c'est moi pas mon équipe. Tantôt, ma zama serre, c'est que j'ai besoin. Il y a moins de qui n'a pas de chance. Abista, mon kilo, c'est à ma cam. N'a mis toi là, ton papa, c'est bon, bon, ça va démarrer, ça va démarrer. Et retombe péqué avant ma confirmation, oui, bana bande konanga, visa banane bimaki. Tant visa mon année bimi, mon anna aye. Aye, à partir à Pologne, t'as une à partir à Pologne, avant de se payer un mois ou deux mois, boy, avant ma confirmer ça là, fiant avec moi à bimi, avec moi à kimi. Tant à ce qu'on apparaît pas, il y a un aïe avant qui n'a pas de rien à aïe. Tantôt, on a zoé au tal à caramon, on a zoé au tal à tantine, on a zoé au tal à aïe, n'a pas de solo bonabou. N'a pas de pas de bon bouquet au bois qui sa. Moi, n'a pas de aza ce qu'on a quand. Tant ce qu'on a zan à quand, ben de qu'on a tantôt, on a kenda à kaka, ben mon aïe ba week-end, à l'ali vendredi, dimanche, ben l'en a tongo, à zongi, bilo kanibu, ma foye n'engi, le papa foye moussoua contre la bas, soua contre la raté. Mais wa fiye nazake moussoua ke vendredi, à zongi dimanche, bilo kanibu wana. Si ko yo koma la maman moko boye, ba de kounanga lisonde bolanda ki li boso, tantin wana, ba kenegi na restaurant,
ba ke na restaurant ba ke mo mo le loko na tonton wana mais le ki ne azala kite ba ke ole na restaurant te ba ke ole na restaurant ba ndeko na ngai akuteni na tantine mo tantine na ebie ah nana boni e bien boni o kala mi kole bele mo tera ba confirmant o ndenge zala ba bitmo li solo na bango sin nango ok na tiki bino ke pabo mezate ba ke to ba ke ndenge nana wana kamarade nana o amona ki bango na restaurant na ebi tonton wana parce que nono wana avant na province oyo tonton wana a utaki nono na suko ase la mingi Paris parce que azana oto benga ka boyfriend azana na copain na kata Paris yonga sala la mingi Paris azonga ka mboka ne province vous comprenez selon ndenge zali na minute na suko yo eleki deux jours boy fi wana abengi nana na boni bien na mona ki ona mutu bona bona na bite mobali ya leki nanga ah mon mobile allait qui non eh au final comme abi ah bon je crois que c'est wana zalaka ende konayo attends que combo ya mobile a tonton dans la province habité combo on était leki nanga landinga aza auto ya kinisi kayende mutu abengi ça c'est ba demande mutaye fina suko akamwa bi ah mais nana nana please oh zolo bana zolo to benin tonton na ebiye na yebie na yebie to za na ye mboka moko na province pe to za na France to za na mboka moko pa mate moi si na ye to sa mela ne église moko ce que moi place ce que place c'est roana nana akoy ba makambo ebele ke tonton na ki na Paris ko bimisa ndaku so ba zunda ku munene pa moi si na ye région na Paris bon moi ce que place le utaki abino na yebie tonton na ngana moi si na ye to sa mela ne église moko baza ma ba famille mon ke ba camarade ya pembe di bonabo mais aux autant ngana na mo sine tabite au te ben salé ki nanga o to ke skuba 6 mois ya ngoyo afa confirmer bande dès ki nanga to kota azaku ta za na foyer tout ça sœur nabi non tonton na za aventurier abi na yebi mo sine na ye na bana azana bana 6 azape na mo sine na ye yebi ba divorce teto za na ye mboka moko mo sito sa mane église moko nana siko akamwa bi oh li solo mo de zabongo oh ye zabongo siko fina siko abano ko rencontre li solo pa mate mo si a tonto ana ba solo rana na fiwana o nana yebi bete li solo anga pe se moyen zali to na biso Paris tout ça to parce que mobile na nga za na Paris zo sa akuna se moyen zali akoti ba dossier ba PC ndaku comme ça ngai na kolo na prophète okina biso na Paris donc fiona yebe ki mo li solo mo mi mingi pa mate ba solo ra mingi na ser wana mais tu sais comprendre la place c'est dans le bel autre place wana na minute la bande ko na ngai ser wana aye juste ton ser wana aye juste abisi est-ce que ma commence vous ça solo est-ce que ça n'a pas évidence ça n'a pas preuve que tonton na zana mo sabiye weekend okuta ta wota rozala kutu kuna na nino na province to kote no ka kote kute église na biso to kote na église tamu so akange longi na ngata yebi ngata mengana yebi mobali ya sek na biso ye église mo ya papa mi bakina mi be église rare moi ma batuma ba ba mama papa mingi exact ba ba mi ba mama parce que biso ba mama mi tokina mi be église mi ke ba papa na mnitu anana yebi te c'est wana e juste ebi si fiana please rendre un service mi ko landa likamo tina suka pa mate leki na buto ya to sanya na Paris aza ku tabora ki aza na foyer ndenge za la ka zo zela se ba répondre bongo baza anisika moko yabi me o na zo mona ngo eza ndenge nini nana bi la star papa tonton akena ki vite fait a sali peko a ke maka a tini mambo bakangi lipangu bande ko nanga mon kilo eza ma eza passe na mawa ozo mona ke ba fami ba yebi ke nde ko na bango a bala mais tellement ke ba yoka na kate na mwa suwana ba préféré na bango ke ba ke no ko kanga lipangu pa mwa si mususu da kanga ma lipangu na kishasa avant mwa sona ya yona yebi te jisi meya de London babi boss de boss babi mote maia Aureline meya Nete soko olobani na di solo oyu. Nete soko olobani ni jise meya. Babi de boss na kata London. Babi motema ya Aureline. Meya. Nete soko olobani na di solo oyu.
na ebite soki pateli matimona na kata Paris soko koloba nini na disolo oyo babi Yasmine petit frère de Jésus oza wapi ka disolo oyo ba papa bazo sala ba mama eza passe na ma mingi babi Yasmine na kata Panama petit frère de Jésus yote binde konanga serwana tant à zone na mboka na province à celle où on a encore connu ça réduit ici la ka photo c'est na to kanga fo bakanga ma photo tiens tant kanga photo tini di ser on habite la moni moi ce n'est yeu bana ba saya kini zaka bana ba église bazo ki bana na ye na zo bana ma photo te mazana bana 6 moi ce na ye yeu moi ce n'est comme na ye kingan tant tini na ce qu'ayo ki bongo a bengi leki na ye abileki nanga aweza kuinda leki na tuniweza kuinda sundeni ya kusema solo mtaka kuinda sundeni mboko za deja kuinda ba corona eza kuinda susu ndenge nini yimba la moya ebisi leki na bité ya kakaka kitala ndaku ya to solo za solo ya pass na mawa mais to solo to zwa solution leki ne paye na avance leki na ye abi o moni tonton wana wa salike yo ya ye a kopiwana ezayaki 3500 tabisa 3500 apesi na kopiwana nga na pesa ki kaka mbongo ya biye na kontribuye ka na mbongo ya biye koyano na poto za na kontribuye kaka mbongo ya biye me muta sale effort eza garçon oyo ya beniso biye ya na ebi ebi senga tout ça c'est normal parce que na za mwansi na fiti mwansi ne bona babiye etika kulubabon tout ça fait moi ce n'est problème ezali tala boui lek na juste abi ah ya le bini ndenge za wana azana e divorcé té ndenge za na tonton wana azana e divorcé té azana e na moi ce n'est na bana 6 donc azana moi ce n'est na bana 6 yo na ebité ki sangala de Luxembourg na ite soki koloba nini na lisolo oyo na ebite sami makome soki koloba nini na kati ya lisolo oyo mwana na aye juste abi c'est pas possible ya na foni na ye photo na nga baneza la kana profi a photo na eti le loba na to lingana ezalaka kaka na tuna ekutu ba photo musu ezato karamaka na oyabite photo za souvenir premier jour to solo na nese kangela nga photo ya omoni atika na telephone ti le photo na telephone nzuka nete ke tonto wana azalaka ba telephone mibale telephone moko za unique mapo na mwasu wana na ba famille na ye ya omoni na profi na ye ya telephone elongeza ka ya mwasi wana utikini elongo mwasi msuza la teka alingwa mwasi wana bande kunanga tali solo ya pasi pena mawa ya babi wili church na kata londa jifa muyanzi ukulubani na kata li solo uyu bande kunanga tozo kende wapi ya mwase wana lobi tanga bengi si frère wana ye abing se nanda ka tuni ah tonton boni bien boni mwasi na madame abi oh naza na mwasi et pas de boni mwasi na bana ya abi oh naza na mwasi bana mwasi na boti na mte ya bite mama bana na yo to ye bien ke oza wana obala oza na mwasi oza divorcé ta bisi na na makam no zo loba yo muna na nda kunanga naza na mwasi api naza na mwasi fon na nga banana linga leki no ti lelo ezalaka na profi wana profi a mwasi ya leki no ezalaka na WhatsApp na nga profi a mwasi no ezalaka ko mwasi no nga accepte oto ke so ba simu ba set mwa yango yo profi a mwasi mwasi ezalaka ke longwa rate ya bite tanto ko kosa ngate ozana mwasi na bana pourquoi osali boy tanto na ma awanga na ki anzima kite tanti na bi ok loko wanga na ki zonga o raisonner bongo ya to solo to tema kamuna mesa to sama kambu oyo tonton na pa ki na e après une semaine bo tonton na bengi nana o nana school bi nana bi to kutano to so to so to si sama solo nana bi papa mesa te ya ko région nana nda ko ba 18 ans nana nda
tonton a pe aye nandaka nana. Ya nana. Tant aye nandaka nana, ba komo sola. Nana ebse, nefo ebse an verite. Me mo balo na kanga moutema aloba ki te tina souka. Nana azu photo a la kisye. Habita photo a mwasi na yo ye yo. Tonton a bandeko nanga avandi nye. Son abi avandi nye, albi la star, tonton avandi nye. Abi o. Me o azan mwasi nanga, oui. Me to bo an aye deja, abi non. Bobo an aye te. Pourquoi vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez toujours na libala. Pourquoi vous avez dit wangana? La dit que bande avez dit que wana, avez dit que wana, je suis désolé. À partir de vous avez dit que vous avez dit que après tout, naza mobalit, on a sala ki na yebaki. On a sala ki wana munoro tonton azo leba, tonton mutema mabe. Abi on a sala ki na yebaki. Yoko kabonana leki na ote. Nga na lingi leki na yo, na lingi leki na yo. Pa mate nanda kuna nga. Azwi rezo kuna nanda kuna za la leste. Oza la leste meba sheki wukendo kenda kakuna. Yo ya awa na pari pona kubimi sa ndaku. So yenda kwe bimi ya mwneno kamsa famino yaba orejondro awa na kata pari. Ko so yenda kwe bimi lobi famino waye. Leki na ngo chaye wapi yona ba na sis. Puko ko sa mtema abebo mu. Mi apakcha lona kwa yoso dezole bosa na leki na nga. Tonton n'a pas bien en bourse à l'école dans un car à moi, c'est n'anga, tout ça. Tantin a bissé à partir de l'eau. De voter ma couloir. Couillera son anda qu'on a été. Tantin a bimé. Tantin a bimé avec Bongo. On a bien à qui l'éc à moi, c'est tant à bien fiancé n'ayant à comment soit un aïe. Il y a qu'un qui fiancé n'a bidi comme. Attends, ma camouille à un aïe, à ce rencontre, à ce qu'on rencontre, n'a beau n'a beau bloc en dingouana. À ce qu'on s'est rencontré, n'a beau bloc en dingouana. Ya habite, nyo sa tu nzango kurana ngo. Puko osali nga boye. Puko osali nga boye. Yo ozana mwasuno na bana. Boze na problemi te. Boze na procedi ya divorce te. Bo separa na epe te. Boze na enda kumoko. Meo na pari oyebi tina nino yeki osana na pari yo yebi ango. Ozana bana 6. Doni nga naza mwona 30 ans. Na bala tonton mongo baba na 6 deja. Nga no tubo ta wano combien. Et là, on a yo, bossa na numéro nanga. Total, ma kam nous rencontré bona boye, ndenge zawana, ngana sepeka na yo, ngana fiwana, noma to zana yena na procédure à divorce, soit divorce sili, sili abi non, bozé na divorce mwasu na yo azali to yebi, to yebi na sux, parce que ndeko na biso ba azala mboka moko na mwasu na yo, ayebi mwasu na yo bien na bana. To tong lo komande ndeko no te tika ko kose blo kande mwana. Bande ko nanga. Lukute za mabe. Na minitu wana bande konanga. Tonto wana akibongo akei. Tonto wana akei. Fie na pe wazaye na fwaye na kan. A chanze limero na ye. Tan chene limero na ye. Tonto wana zo benga fiancé. Don aro benga fi wana. Wa eskroke keza a mwa site. Patke eze o eskrokeri to benga. To za kame ba honet kame. Azo ben azo yamba ete. Tant azo ben azo yamba ete, a yoki bongo, a tinis ko message e pa a grand ter na ye. A bengiye, yane kame ma yamba ki. A problem nin, o te nenge zawana, na zo yamba leki na oyo, na moni a bloke na WhatsApp, a bloke na Facebook, a bloke na biwe, ifa a bloke yo, paske yo za marie, o za na mwans na bana. Na mnu tre bandeko na nga, tant que je suis là, c'est que je dis dans le téléphone, c'est que je suis là, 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 je culpabilité là, je suis là, dans le sens que tonton m'ta ben ici leki na ye ye a foute ka mbongo ya biye a foute ki mbongo a biye mais 3500 mouto de passage avec tonton wana yosko tantin wana nana lobi azong c'est la tonton na mbongo na ye le ko la pe ba boti na bango pe na mo na leki na ye te azong c'est la kasa la kanisela ya azong c'est le mbongo na ye be ndenge nini. Tantino abi azoye bate soki akosala ndenge nini na place wana.
bien. Afuta yembo wana te parce que bazana ba fefa fes na leki nae. Abime bi na leki nae. Donc tant kangi kangali pon ba de konga kangali pon za mamu ko za la ke. Moi ça hotel mobile, mobile hotel moi c'est. Donc un likambu moi sans en aller libre à koboya mobile, mobile pas en paix libre à koboya moi sinon dans le bail loco place wana. Quand nana na le bique, yezo mona ke, zaki moma kangali pon. Donc et loco moko e libango wana. Ye selon ye a monike a ko zong sambongo te parce que ba tumso bi se ki a zong sambongo yonga tina benga ka tuna ba ide ba komater na bande ko na ngo bozula na mabia Star TV ba mure na ba mure na nga so ba ko ko koma se wana zong sambongo bi a zong sambongo te pone zaka ki ba se ko zaki fiance na muto ezana ngo li bala te ezana ngo ka bovandi bozo tala na ba bizale li se bizale za malamu do bo ke no tina suka. Si vous êtes malade, vous êtes en train de libre ya ko kata. Non, c'est dans le belo kwana. D'ailleurs, tombe ke bize la papa ne zama be. Ma be na l'essence ni kaza na mwansi na yena ba na 6. Donc, comme si ke leki na ya kati relasyon na, aza pe na doa ko zong sa mbongo te e pa ya tonto wana. Yongo tantina na lobi asala nini plas wana. Bande kunanga, eze li solo ya pas pe na mawa. Bizu na kata mabi ya Star TV, tukuno babuye. Ba papa il faut boti kabilo kwa ba papa bo sala ango eza normalité yo sana mwasu no na bana 6 na bana 6 eza ate oboti mwasu no mwa liboso mwana mi balé mwana mi sat mwana mi ne mwana mi tan sana mwana ni balobaka na mwana 6 reste ni mwasu na a passer na ona tanga robota comme ça nga bota peke akufi na tanga robota bana 6 a facilité na poto boti mutu bana 6. En plus, je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de France. Ba papa, s'il te plaît, je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je travaille en pamba. De me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire la star a lobby, que je suis en train de me dire que Kozong sa yete paka, bala ki yete koutumye. Non, zaye kangali pa mwen, simite. Kozong se lembo ngote, nan sinan lo belo replas wana. Suko ba papa, tout sa kamen analize, biso nyo sato. Suko na kata problem oyo, nani abimi lose, auto binga na anglais, nani a perdre. Eza papa wana. Mbon wana papa, o bengi si mwansu wana, e puta gina mwansu na bana. Comme si mbon wana papa rangai o ngo bombe da ta bana na compte bana bon na compte sa baba bana bazo bote na poto bazata na ba banque te ba compte bancaire bazana ngote bana bazata le loko tata 100 euros ta 1000 euros ezate soutien million se ba kwa angola o te benga ba kongole na bangole ba papa beli bazate bazan batumo ba bombe la bala ba ngo mbon wa ke chaque fin mois bo ke la mois na ta mois 50 euros mois 50 livres bazan me bazan mingi te bazan ko compter. Si quoi papa dépense son sac et c'est mbongo na ko ko bomba pona bana na hote saving ke na zobo mbongo pona bana nanga est ba papa nanga partout bozola nangai bana biso mi baza ba difficulté ba classe sur na mathématiques na cours français na cours anglais na cours bosongo papa mbongo na lo bo dépenser ngo baby sango kaka boy est ce mbongo wana okoko tina mona na ba saba era ba cours te a privé comme si bokoko salango. Mais pourquoi ça l'ango? Pendant que bon ça venir à bana, pas mater bana baza à venir na biso c'est pas na bana. Nga mona na lo bango bana baza ba flèche na biso. Ce que papa tala. Place en bon wana ben si mona mutu msusu. Comme ce que ben ça leki na yo. Comme ce que ben ça mona tata mona mona ke mona noko, o longe bon na ki na copie wana parce que ça y ko passer. Mais yo yebi ke na mutema no makasa yo yebi ke ozana mwasi na yo na bana. Si vous êtes divorcé, papa, tu vas comprendre que si vous avez un soin, c'est normal que vous avez un bon bal, que vous avez un bon côté. Vous avez un bel replace. Mais vous avez un problème, vous avez un bon côté. Vous avez un peu divorcé, papa, vous avez un 6. Qui a monté ma bébongo? Qui a monté ma bébongo? Bon, vous avez un bon côté, vous avez un bon côté. Pourtant, vous avez un bon 6. Papa, vous avez un bon côté. Botika bande ko abasi bozo kosa na kishasa na ko balate oza divorcer ba sa bande ko na mina basi
Parce que je suis un peu basse. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Conscience suis un peu divorcé. Je suis marié. Mais je suis un peu plus jeune. Je suis un peu divorcé. Je suis déjà un peu plus jeune. Je suis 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 un peu plus jeune. Mbongo wala bandeko na ngai. Okosume na mwansu na ta voiture. Mwansu na bana 6. Yo ye na Paris. Okumbaka. Me mwansu na bana 6. Ne nana lobi. Akumbaka. Tena bana 6. Wana kumata ba metro. Ba lin na bino. Wana ba air nini. So ba nini. Ba lin na bino. Zalaka. Wana ba metro. Kumata kukita. Na bana nansu. A me marabangu yungurupa. Oza mute mama be papa. Je suis désolé. Woye biso bongo. Oza mute mama be. Nga kuna lingaye kuna pese so photo, to cha photo. To cha photo na yo. Me po nana linga kite. Kom si koza mbongo no sumi mwansu mwa vati mwa mwke e da kena bako sa bana. Mwansu na profesi kuna zo zela yo. Azo soufri, azo te mwa makolo. Me yo kyo bimsa 3500 obengi si mwansi a partia Kishasa. Apito obengi sa mwansi konsens no yebi ke nazo ye skroke mwana oyo. Konsens no yebi ke nenge zawana mwana oyo na o trompeye. Si ko nana bimi lukuta na makambo, c'est toi. Yo to bimi louza. O petre nyoso. Mbongo nongo se na mwomo eloko mousousou. Mbongo nongo yede ba famu na Kishasa. Mbongo nongo bombe la bana nongo saving na konti na bango a bank. Me tenes ke be rek ma papa bozo sa la, oza na mwansi na yo ke no kosa ke, oza na mwansi te oza divorce. Yango moni, basse à potana basse qui chasse à tous potana for no reason na raison mon côté tous potana de l'essence ni ke mon bal a kiti kin a ke ko bal a moi si a si moi si ke na za divorce quand mon passe que tous sont totali tolo ba a général ne ma fille à théâtre na ma fille moussous mon bal a kiti kin a si moi si ke ni na za wana na za nga mariété na divorce na moi si nanga na kabona na moi si nanga bande konanga toke pas zone pai. Fia Kishasa. Aibe ke mobali o aza divorce. Aye ko lukanga. Aye ko senga lobo ka balanga. Eza la ngaye. Tsun na daki selibater. Na daki na Kishasa. Mobali mwa kiti poto. A propose ngaye. Aibe senga aza divorce. Azo luka mwa sina ko linga. Na sina lobe loko plas wana. Pa maten aza. Na o luka libala. Na koutena moutumo aza selibater. A propose nga libala. Mwa se moka robo ya te. Yango moni ba fi mingi ba mame bele ya poto ba do finga ba fi ya Kishasa. Ne loko moko zela mwana tina mwote. Eze ba erreur ya ba papa na biso mingi ya poto ba osa mingi ba buzoba. Eze ba papa nsi ba papa ya buzoba ba papa tenten. Oke na Kishasa kuna oyebisi mwasi ke obalate obalate. Tango ya awa konsozo bi ke oza na mwasi oza divorcete. Siko tombo osa ya libala. Ba rede soso pe zali. Moi, ça n'a publié ma photo à l'ibal. Moi, ça n'a publié ma bac, ne balaté bac. Moi, ça n'a publié ma fête, n'aïe. Achon mon aïe, achon la bachon na ba YouTube, bachon na ba Facebook, bachon mon wapi. Moi, ça n'a pas ma sentiment, quand même. N'a mené tout la bande de Kolanga, bozo mon a teke, biso basse, nous en apporte, tout au fin, la basse à Kishasa, bazan la baron a tort, te bande de Kolangaï. Le bas que moi, c'est que je suis mobile ou à Zalé, à Maria Yebi, mais habite dans la caca. Pour ta lingue, na tante chasse na ya poto. Mais ou à Yebi, te bande konangai. Bon condamné, te ne ba fie belle à théâtre, ba Yebi te. Mi belle et beba kosa ba vantine na Congo, que naza divorce. Attends, on a fait moi tête, fais ma tête, pas on a pay. A ou publié libala na ye, te kaza star. Na mi de bako mo finga bango. Po finga bande konabiso a baste ba maman. Eza passe na mali kamo na zolo ba. Eza passe. Artu ba papo ba zo salango. Ba zo salango ti lelo na tan oyo. Na tan oyo. O mbongo e komi passe. Na tan o a corona o mbongo e komi passe. Na tan o a corona to komo la ta maske na mounoko. Engo lo ba ke to kanga mounoko la. So to chika loukouta. Bo chika okosa kosa rabase ke. Je suis pas marié. Je suis célibataire. Bla bla bla. Non bo tira ba fransa mine mila iwana. Bon, on dit dans masque balade si c'était. Lukuta, tout quand on nous le baralo balo, pas ma pas ma pas ma tête. Ce qu'on le baba qui dit kambo le bakeza, ezala nzelo lobby.
aux a célibataire, aux a divorcé, au tout moins c'est du tout au lobby. Kaka boy, au corps lobaté quand même. Bandeau, quand basse boke, au cours à qui chasse, bande de conanga, ce casan de conan moi c'est. Et qu'on s'en a un dingue nini, et qu'on s'en a passé. Et que ça passe, yo bande ko babi bo s'abonner massivement na chaîne Mabia Star TV. On a s'abonner te bo s'abonner massivement, bo s'abonner massivement, bo s'abonner massivement. Babi Olivier Vita na kata Paris na pesi ombote. Balobi na pesi bande ko nyo sto bazo soutenir Mabia Star TV de près de loin. Bana masina na pesi binu mbote pesi bozali babi docteur Achille na kata London. Na pesi mbote pesi ozali babi PDG Frank Ozi na kata London babi Estralage yo deja mon bala mande fa pembe sans oublier bande ko nangai balobi bo partager massivement massivement na chaîne ya Mabia Star TV na zana besoin ya soutien na bino fola mazambi Balobi étoile ya mboka raya kitendi. Vedi ke kitendo la lati e wute paya. Fola mazambi. Étoile ya mboka raya kitendi. Abi la star te fana tindo kama kitendi mouwe selo maja. Babi étoile ya mboka yo deje na kata Panama. Merci à trop. Babi merci mingi. Na mouta wa tindele nga kadelo kalito. Abi la star. Tango se le misse moi lito ezala mwa. Mwe la tamaka. On a autant combattu. Merci mingi place aux ali. Sans oublier na PC Teo Luchi Mambo te mingi na kata France. Babi Plantini. Garçon noir de Belge na PC Mambo te mingi. Babi bande ko na bo s'abonner massivement na kata Mabia Star TV. Babi makamba bien eza na kati ba scénario. Nyonso tu ezali. Merci na ndeko na nana na lisolo o PC ngai. Yako tali sabiso problème zo leka na komite so ba kwa Angola. Komite ba kwa Angola lo baka ingolo ba ke ba kongole ba ngole biso tutoza ndenge moko. Yona baka ba ko Angola. Merci beaucoup na confiance bande ko bozo bengangai bozo pesanga li solo. O pa ningi a pesanga li solo. Contactant toujours na Facebook nanga obetika Mabia télévision na zano komeninga o pesanga li solo na koyamba. O pa ningi a soutenir Mabia Star TV une émission na bande ko na bon mon abali mais ouais ça en a tête aux na difficulté à téléphone au Québec à la star hein na sponsor téléphone et angoyo na tinder lieu partout aux alli sur France Belgique ou à Allemagne Autriche mbo kan aux alli na tinder le mon phone na Londres au salon ba émission au tchak abali numéro wana et que ça la biso bien bande ko na musa les amusa la biso ba ko Angola to soutenir outil na suka to tika yango te babi ceux qui posent na besoin ça la suka bande ko nanga ko hésiter te au commandé Péric, normalement, Péric est lengi. Babi, mais sa papa toujours fait CP là. Au commandé toujours Péric, na yo. Place aux alliés, tu postes le yo. Mbokan sous alliés, bande konara, tu postes le Péric, na yo. Yonabi, merci beaucoup, na bandeko, bazuita, na bango, yakulanda, lisolo, oyo. Merci beaucoup, na ba famille, nanga. Merci beaucoup, na bandeko, bazo soutenir, nga lisusu. Merci beaucoup, nandeko, s'abonner, na pokwa lelo. Nzambalula, sa abino, bola, mbalubi. Bobo santé vous abonner massivement à la chaîne ya Mabia Star TV na sina lobby et loco place wana sans oublier na PC mama ba exoxé na kata France babi mbote mingi babi motema ya papa José balobi voilà do ba mbote mingi ya bino balobi wana de base na na kati ya Mabia Star TV na kata France ba mbote mingi babi mbote mingi na ba ndeko yo oyo botaka toujours lito ya kolanda kali solo na nga bozwi tana bino na video ti na suka ba ndeko na nga commenter aimé ce que pe moi commenter que c'est moi critique au moni à la star koto lobi bien te ba ndeko na nga tozana tozo nzima toujours ba remarque na bino na bo centre européen sa melchima mbote mingi babi Françoise na kata di Monton ba gros bisou à toi ma chérie place aux bonjour ndeko na ngai toyer susu na mama o tonini to baka to soto ba moi eloko to za na mama na biso Nicole Mère Loboko babie Loboko na ye ezanga litache na si azana commentaire moko ya koloba popo ya papa na biso oyo a escroquer moi na bato ba popo osa ba fantine bité mama na biso Nicole azana line ce que koloba ndenge nini allô mama allô babia yes chérie ah ya bonjour mama la ngai bonjour
Ok, tout ça en direct na émission, hein? Yeah, tout ça en direct na émission, ma bia Star TV. Ok, na lina intervenir pour na lissolo kitoko oyo beti. Mm-hmm. Yango, na ye vraiment pour na ba papa oyo bazo yo ki sa communauté soni. Mm-hmm. Ba papa oyo bazo sa bo soni na communauté, oza na mwasi na yo, na ba na sis. Donc, yo tiki mwasi na yo, okyo ko vanda la province, ko bimisa ndako, ko ok, Kinshasa, ok, ko bimana mwa na moko ya mukie, ti ozwi mbongo pe okangisi, po obengisa, mwa na mwasi wana na poto. Entre to tiki mama ya bana na yo na bana sisa zonyo kwa maawa. Ko kenaka ba paris evening ye moko, ba zonyo ba renu de para, mama na zonyo kwa ma. Na kofuta ba facture, mama na zonyo kwa ma na kukende musala, mama zonyo kwa pona bana sisi o yo botisi ye. Oza même pas na mawa ya mwasi na yo papa, o kende kubengi sa mwasi na Kinshasa pe mwa na moko ya mukie o ye na ye. Na minicho yo mwa na mwasa na ye kukomprendre lo kuta na yo, a ye kukomprendre ke nene yo kosaki ye. Koza kana mwasi te, a ye sko kweba ke yo zana mwasi na bana sisi. Na minicho yo mwa na mwasa lingi na ye yo lisusu te. Voilà. Alors bien non, yo te. Bozo mwa na te ke ma papa ya boe, papa o yo yonde mwoto travaye na perte. Yonde mwoto. Olongo lem so ki mwongo la famille moko, mbongo la yo wana vraiment, eske, ozanga ki bande kwa ko bengisa, bena famille ya mwasi na yo, mbongo wana, okwa yko bomba wata tekeza la, loko la, mbongo mwongo koko fute la saving ya mwongo la koko fute eta université, ole mwongo la kende université, azo ba lon, apo ba nako tungisa ina ba selene pou nako fute yo papa vwamo boti bana, oke neko zwa mwasi mwosusu ya mwongo la mkepo, obengi sa ina poto anto tuza makambe bele ya kosa na mbongo na bana sisi wana. Eske bana bazaya ba sisi ngano kombia yo sa ina bango pa nako depasi la mbongo andengi wana. Voila. Donc ba papa ya boye fa mako obo zosita ya makambe obo tika. Bo tika po yisa lokuwa ko loka. Mi bali pende ya mi te mama be obali mwasi obo tisi yo bandiko nyoko la ye fizikman, moralman na spirituelman. Et là, il faut qu'on tique, qu'on tique. Ma papa a boué, peut-être qu'on dénonce bien la communauté. Merci beaucoup ma chérie. Olbi tema kitoko nzamba lola salobo la mwana to mola ni balasi. Merci beaucoup. Merci maman. Ben OK, bye bye. Bye. Bande kuna boyoki. Yo ba le ba papa boku fanoki. Ba mama ba ruti ka paki mitema bele kibino. Ezamu na lobi teza mère Nicole boku mtalobi. Nasi na lobi loko place wana. Toze l'intervention mama mususu to yo ka isoka kolobanini na ka o. Bande kuna tozo yo kalisusu mama na biso babi Raisa pindi officiel. Ye pasana komatera oloba propos ya papa oyo.
oyo buzo basali azana bala ne sisi merkosi mwasi ki azana mwasi tazana bala te bula na mer na biso ra esa pin ofisa zane loka koloba. Allo, bonsoir maman. Bonsoir mambia, bonsoir maman nangaye. Contribution eza nini na Arthur papo asali azana mwasi ne na bana me akosi jeune fiana ke ba divorce azana ye marié tolobini pala ba Arthur papo ba osala makambo. Mambia eloko oyo ba papa bazo sala eza kitoko te. Ba papa bozo boma biso makasi biso ba mama. Bozo kende na libanda okende kosi kuno lobini ni ke wio oza marié te. Moi je suis pas marié, moi je suis pas marié mais nzoka tele mso kozo zana mwasi na yo na ndaku ozana bana le mso 6 7 8 9 10 na libanda ozo kosa no kuna ke wio ozana mwasi te tangu sikoyo makambo ane ko yebana epesi sikoyo pito pas le voir atana bana ba papa bo sala mabe bozo bongo sa te bozo baby sande boye ba keloko bo ndinga sala binote ba ko sala ka ngope bana na binote lelo soko zo nyoko la mwasi oza na ina ndaku yeba ka tata oza na bande kwa basi oza pe na bana no ya basi ba ko sala bango ngo otika ki escroquerie ko escroquerie pa ko se to ko benga ki escroquerie otika ki escroquerie bozo ko ko escroquerie basi bozo moni saka basi pasi lelo basi wana soki balobi balela bino batata wana yangora bomoni ba malediction eyo sa nini ezo zongela kabino babo olala babo lamuki afese beti olale olamuki o maladi boebomi opo ya nini kimutema mabele no batata bozo sunga biso ba mama te boti ba kosala biso bonyokoli biso penza mingi donki tata oyo sali makambo oyo penza luka ucha kimia na libala naona mwasi no ya ndaku kolanda basa ba libanda wana ezo sunga na ngote yango moni tozo ke biso ba journaliste tozo ke kopibliera bino pona nini parce que buzobe leki tau yo sali bongo na mwasa libanda olobine nini ke wi oza na mwasi te na ndaku siko po sala nini suka na ngote yo sala nini bazo piblie bino parce que pona nini deja ukosa ki yango moni tau tozo ke ba makamina mino toyo ke la bino mawati da botika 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 bozo mi mabe scrop pamba le msu na ndako bazo ko serie na ba fami bazo ko mutu moko serie me bozo mi bimisa ka be scrop o boka te matrice ni numero 0 bo tika ko kosa bana basi soki bo lingi o lingi mo si anda ku te ye bi se ka zete ke winga na lingi o tena lingi ya libanda me o ya ko kosa o kosi mo si anda ku o kosi mo si ya libanda o te ba tuna trouble donc eza ki toko te wana ezo sunga te ba tata bongo tozo tele mila mnubo tika biloko wana. Koto oke kozula likambo. Oko yeba te. Oko yeba te papa bisuko oke kozula likambo. Misusu tozo mona bangwa oke nepeka akuna kena matadi akosi mwasi. Aye na France akosi mwasi. Aye na Londra akosi mwasi. Dobazo kosa kana bangwa. Doe komi nangwa na kobe nangwa komi nangwa kewi. Musala ya batata oba kosa kakosa kabasi ya batu. Wow. Wow. Biloko wane zo salama mingi. Zo salama mingi mambia na webiso. Zo salama tro. Ake koto akose, ake koto akose, ale suka na ngo ale. Kwa mwona basi nyo sobe yeko yeba na, siko yo, sonye komi siko ya bana, mwe bana batambo la bien ezate. Eske tango ba papa bo sala kabiso ba mama biloko, bo yeba ateke yi pasi wana bo chaka wana bana. Na bo bula kaka kuna ba sentima na bino moko ba papa me bo bula kafuna ba sentima ya bana te. Lelo bana bo otia ba ngo wapi. Tala bana ndeba komi ko zwaka ba malek na biso ba paha. Bana ba komiko komo wana kutu mwana leke msusa za kwa suwa na kamarade wana kamarade nalo biye inja wana tata na bino ba piblia kiete. Sipona nipona buzoba. Bozo mimi misabe skro ba tata. Bozo mimi misabe skro bo tika ki esko. Kere ezo sungate. Ezo sungate. Ozo na mwasi no nanda kufana na mwasi na yo. Mwana mwasi wana yo linga ki oloba ubenga ki oloba ki bebo benga ki esheri. Oh, ngana auto kene jusqu'à la mort. Siko jusqu'à la mort, on pone boko mana jusqu'à la mort te. Voilà. Osuka kana ntenda. Bozo pate bozo sunga te boke ba yango bomoni ba AVC zo mimela ka bino. Likola masumu soke leke ko sutuka boye. Ah, likole komi ndambu, liboke komi ndambu. Pona nini? Mabe osale leke bele. Siko nzamba ko kimisa. Botika. To lembi pe ko mona ba biloko po nzambi loka sika, teza biloko kala me botika ngo. Bo se toboi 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 en tout cas ma tata bo tika ba biloko tozo biso pe to ko lemba ka to ko banda ko loba ka pe ka to banda ko publier ka bino pe kak donc kenzonga eso zonga la mwasi no yanda ku zonga la mwasi no yanda ku oye ko sala ki esko ke ro za la bana mwasi te oko lingi mwasi mususu me lo bi kuna verte bimi ke wi o monte yo wa tata mto zo sam voilà yo ne mto bimi escro voilà ta bana ba ko respecte ko soute na nda ku Moi, je suis un jeune garçon de 20 ans, 22 ans déjà lingat.
Yo si jeune garçon là sous n'a pas respecter au tata. Non. C'est ça. Il y a déjà réputation au tata, c'est déjà ma bête comme non, c'est déjà ma bête. Donc il y a comme même si réputation, au missile si réputation. Donc oh yanga ya roloba yango na maman papa wana a ti kabilo ko wana sali a lo ba vérité na ba tata ni so pe ba wana sima. Bazwa pe mayele ba kie ba malade za ka accidenté malade za ka malade zo ma batuté malade za mbélé ba tika kimba ba vanda na ba mama ya ndaku kokosa ba se o ba ba ke kokosa e sala na ngwe loko te suka na ngwe ba ko se retrouver ka na ba hôpital kuna ba tika ba biloko wana ba vanda kimia donc ndambe a bomba bango ba mona ka ba so ba sala bona ndaku kaka basi yo ka ndenge balinga ka baonde pe balinga ki ba o wana mais ba kwanda ta basi anda ku basi anda ku za très nécessaire basi anda ku za très moi ça libanda ko lando pona bomengo pona mbongo sana ngo moi ça anda do ya ko lando ka mbongo lelo soko ke wi bo lali na ya mbeto ko yi wana ako sundola zuka chako sina yo alimia ke voilà mais moi sino ya ndaku ako vanda nayo ako supporter yo oko sala kaka oh wana zaka pable ya ko telema ya ko longola mosi na ndaka zaka pable ya ko telema ko longola me mosa libanda a okima do ba papa boche biso basa nda ku valer biso to tsaka bino ba papa valer bino pe boche biso pe valer bo pesa biso valer ezo bongola biso ki bo mama ndenge biso to tsaka bino poso ki bino bozo sala ngote boye bakake wi ah biso batu na senzambe na likolo besko boleke bele bosa biloko wana atuka mambia so ikutu pona ngai na zaki penza ya povika fo tia penza foto tata wana fo papa wana penza fo tia ta foto na ye penza po ba mwona eke wi esko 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 po loko asalo neze ki esko ki ya vantriye eh yo yo poto yo lobiko yo koluka me osimi njela obosani ke wi na yeki koluka olandi sentiment oke kolinga mwasi mosusu mpo na nini po esala nini en tout cas ezosunga te ezosunga te ezosunga te tochange bapapa bochange biso pe tokolembaka tokopubliable tokopublia biloko ya bamabumu na bino wana bolela bafufu wana baomona na kati kuna nzo baomona na elongi kitoko me batalo na kati kuna talibumu onde moto oza na kibeka poko bantu sambo aka abonga ntuka mambia yangai contribution na ngai yango wana tata wana achange abeta bien parce que loka beto wana eza bien te ok merci abeta beaucoup bien aluka bongisa na ndaku na ye na mwasi na ye achange comportement merci beaucoup mami nango olobi tellement kitoko merci beaucoup merci mambia bago bizu ok mama boyokite boyoki babi bapapa nazaa komata oloba te bino mo bozoyoka kaka. Et ça passe, non, maman.